nga mo santé za bien te na lala no libumu na se na ndio sabe bomoni na ti ba vidéo ka siko na Instagram non semble pour na bande ko na biso baza na poto partout dans le monde nzamba pesa bango kimia kimia ngoko non kutu to bango kuna to gina na loko te ali tout toke we toke singa na ndakwa na 4 semaines na 5 mois na 1 mois aussi ko ngala vandika wona isi babengi allo mama e mchikonde na zabo na tourner te mikolo pendant 4 semaines mwana futa au moins o ezate kande mama na zala imbo na nganda kuzaka mbonga urgence mwana kazo ona obima akozo kusala garantie na bimi que tu fandi de nga mono nkutu boy non soin non nkutu na ya malonga te na ebite bandoki pena kindokeza musala te franchement kindokeza musala te nyonso ezaka ba touche baluka basumisa mokonza mboka touche eza kitoko te ndoki tika makambo zo sala ndoki tika makambo zo sala o eza mboka elaka eza mboka kimbangu asopa makila na epo na mboko oyo korone ko kota na baloyenge te kore ko kota sokona te za ko silika te zande ko loba bebe to silika te to zo loba po soki to lobi te bebe biso nde to mona pasi bino bwana poto assurance maladie ezali biso assurance maladie ezate non ebisa bino na wuti ngalie ma santé pour na zwa na soin piqûre premier soin faut na somba fiche on combien $15 ndeza boy naza suna fiche kuna te fiche à 2019 déjà expiraki donc tant na aucun de soin il faut na somba deuxième fiche tant na le deuxième fiche pour na le la consultation il faut na futa bambongo pendant 4 semaines na zwa traitement na pour na yeba ni les autres sanzo de zwa moi bien te 4 semaines au bimate au damende nini au tia megande nini po mego kuna tia ko defa poka na loba Evite so ba pesi adresse auto ke ndozo mbongo na biloko olia pona ufuta babaya na biloko olia bin ngana yo kite pardon o ayoki adresse wana bomeke mpe ko tindela ngai na zo adresse na kende mpe ko kozwa ya ngai ya ndako na ngana ya famille na ngai Bomo nando ndoki azolinga kaka a baby sa partout bomo nandoki mwana ni ba oluka fatia ça pe na problème te momona donc ne pas être zonge fatia na problème te mon président a problème te mais ndoki nda koti kati ya virus soki bola soki ni corona ngo ndoki akomo kota kati na kati po kaka détruire aluke tika ko tia nini alonga me olonga te oza mboka kimbango loba kimbango sopa makinani na mboko te soki kimbango atambola pe asala boye pe na mboko olonga ka te o mona ku 3 semaines ekoka te ka 1 semaine apamba bakati corona ezati soki corona so corona nina insensé pour nindo ko sala bongo atane sika okota te oluka kako kota ndoki ebela mo ezobima banda 16h soki 5h soki 6h ti 16h 17h moi kanga yo corona oya osani na mboka boye batu musuku na bapoto baoluka bakima bayo kozwa moi président comprendre pour na batu mususu baza nango déjà baza éteint na maladie yango nde azoluka sécuriser batu po epanzana te mais loko a présent alobi boye po na 4 semaines omoni loko ekotambola mais na yebisi bino ke tambola te loba simo kimbango kyanga na sopa bakoko ne basopa makila te papa na bango basopa makila te na mboko soki basopa makila na bango na beta tolo mwana simo kimbango elo ezate
ndoki alingi kaka profiter na sima maloba oyo batu maladi wana batu baye nango wana a profiter pour kaka a bebisa peuple congolais eza sens te ndoki ni eloka tina te olingi kokomisa yango tina oh so bino bwana bambongo na bino na bandako boza ba moyen botia ba provision biso to nango te bino batu bwana ngo bokabela biso pe toyeba bandeni tofuta bandako batu ndeni tofuta ba courant ndeni totia ba provision ndeni tokozwa ba assurance maladie parce que bakonzi mususu baza bana bango awa pe te baza mikila poto biso tant tofuka ma to kabola te to senga pe na partout place maladie ana nyonso ezali siko ndoki olinga kaka onyoko lako lokwa Kongo ezokota te yo ndoki olinga okota nka na makasi ana sens te kindoki eza musala te ndoki oloka mboka nanga Kongo yo omona ke virus ana esuka kaka na bato ezu et puis bakufa te bazaka en vie et quand même président ça n'a pas raison à protéger le peuple à protéger bande comme tout sinon baza éteinte na maladie yango mais ndoki azaka wana misuka kabuka boluka place ni akutia loko insensté ndoki suza musala osala te kota tanda certificate ta bagagi te bagaga sika na uchocha kuna kamingi te kota ta kuna ke kota na uchocha musu lobi kaka musu ekotika lelo ke otata bagaga ke ko komate kuna o détruit ka mboka o so détruire ngozwani insensté tamu kieti insensté oh te beaucoup ekomoke mabe uza loko nzambe makamsu to mwana ga msu bashino bat bakoti virus bashino msu eza nzambe lingala kisabiso munene na ye parce que nzambe tant a planta bat na ye ba pasteur ba prophète banane tant otinda ba message pana bango tozo yo kate tozo to sate to sale lote nzambe alinga faire alinga a ya tika to olobela ka makambo eleki na siko na nini ba president lo toko éviter ndenge nini parce que na tournage tozala ka kebele ata boboyi te oloba toko jouer na luboko na munoko boyoka makambo to olobaka boyoka makambo to oloba te so to ti biloko na roto lolo boyoka ni boyoki l'autre. Pourquoi diable hasard gizebo? Au mona makambo sale simba na mote molinka ko simbisa bakonza mboka touche. Olinka ko simbisa peuple congolais touche pona nini? Mboko virus ane ko fanda te e fanda ndeni moyebi ma 6h e kende 17h. Yo virus o uta we. Ce qu'on a ba minute auto bi maté 4 jours oui tu accepter. To contredire maloba chef de l'état. Chef de l'état lobby pour na ko sauver ba am ya bato mususu o non baza atteinte. Mais pour na ba barrière eloko doki sanga yango yoka. Pour na ba barrière 4 mois peut explication. Ce qui 4 semaines hein, 4 semaines. Au peut explication. Na ba Congo ye mona alia na mbunga ndako nyoso nasala na mbunga ndako webiseka mama ok no musika te niveau lingalo za na telefone siso na pecha ko benga kai po ofuta mbongo ngo isa sensté quand même isa sensté toi ni loro mote o biso lelo awa ta ba pekisi musala to salate est-ce que bo réfléchir que Congo tolia na to 10 jours tout ça la provision te si on a fongoli congélateur au mona kamai jina kati zati fui moko te zakuna kati okendo bomi nzoto na tournage okanso sambonga malunga ozi $20 $10
yebisanga $20 $10 futa ba transport yaka boyo kape mutu passe abonnement sili somba abonnement tala na nzungu kuna eloko olie zate provision sili sala bwe sucre sili milike sili o banda posuka famille pe tala omwana bango sitaka leka na TV o banu expliquer bango ni ponde balobi 4 semaines weko boye ba ke boluke biso ne bo déclencher de ba guerre po biso batoleka na TV ezalaka allo olobi nini yango biso koto tozo bimate po ani boluka pe bonyokola biso makasi bo avant vous avez décision il faut bon réfléchir kende tina minute chope ba malade yango ekoti pe na ba mabota mususu na ba Kongo nde déjà baninga mususu bazolela pasi yango déjà ekoti na ba famille baza na ni assurance malade ni na mbongo na compte bo soki bloqué soki bokane na ebite ni na ba famille na biso keza ba benda simba iyo biso mono to na ba famille eza ba bise toluka ba famille toluka mo ba cash care liku ba tia biso ba cash care liku bo ba c'est sur 4 semaines au bimati et tokolo bate et qu'on peut en amu kusa litoi pardon ba tout ça ni tout ani sinyo to ne lo to contrôler mon ko jambo ba le bien facile ko que c'est quand héritier ils ont pissé dans mon kusa litoi non mon aka de lobby de ba demande yo banda allo biso to bimate bo lobby nini TV to milukela makambo to milukao busikate naola ndeni Costa naola ndeni kabia abia wetu naola ndeni yo kutoka ngami na kati ya ndako biso kutoka ngami na biso te to profiter to kena ta ba kilt to sambela pona bandeko na biso bozali banda nzamba sunga maladi ane leka biso su bakangi biso to suka wapi to suka wapi nsambe konto simba na maboko donc na mikuse banzo sana mbala moko nazoyeba te na mikata to na misani pardon wa yoka ki adresse place bakabola biloko lobi komina na PV neke kozwa biloko afani donc ya Kongo pena na makasi bandoke bamboka mosusu mais oui oza chômage forcé mpenza po ya forcé mpona baminiti oyo napungi esili ma Gisèle tika mama tika na yo mama yavue botika na bino eza nango question ya bongo te aza ne bilandalanda te eza nini président a protégé déjà bafamille oyo nano bazwi maladi wana te oui c'est bien bon mais a protéger bango est-ce que baza na provision na ndako na bango bandako wana bavandaka ya mapangu na bango oyo soki 4 jours wana so 4 semaines ekoki bapesa baya explication ke tofuti yo te mpona boyeboye tobimi te nani akoyoka biso mona tokoma à partir ba le 20 déjà te tokeda lelo so ba le 40e lelo daba le 18 mars déjà
motu déjà ezodoka omona déjà oza koatteindre fin du mois okomisa tournage forcé nzoto ate eza bien te okende kaka mpo okanga mbongo ofuta ndako ya bato provision kuna totie te nga mona nzoto eza bien te nazokeka tournage na makasi olemba poto ndeni za kuna osisango olemba pwani bao baza kutu na kona nkwa nde eza kuna bana posa baya kaka po tami ekutela nga kuna so eyindi na social so ambulance ko ya mbangu bazwinga na keso na hôpital na Malunga nazo ata soin gratos bo omoni hôpital mwenza ka so bimi na point di bureau na pamba o akala na po bachuba o wana ka di bureau na pamba ba pizana po bachuba yango so za na fiche te wana mbongo te okufa naga na se botala na boyo kama so na kinte mtakufi pasanga ka 100 francs tonga na boyo kate mwana bamo bakona nso bakona ezande buke ezande batosa ba crise tokende mba moko po ani tozanga provision kotiala ndako na ofuta loyer na 8 po msunga la ndima kama ona bapongie boyoki babaya batungisa biso te boyoki yango bokoma koso na otuna bakeso bato bolandi bien ngana banda kolanda na mwa konimba moki nalamuki nde ka ntango makambo nasali baanalyse doxi yavue naona kamba songa akosa nokosa te vanisa bobengi alo mama alo akopende azala bwe so benge mama ya kozwa mbongo ndako hey ma fille mikolo zo tourner te wana yebi ko benge mbongo ndako aya kozwa jancho kozwa sko benga ka alo mama nzambe ndamona sko ndazala alo mama mama excusez moi penza pona zui moi retard au foot on a 4 semaines oh na au foot ka mois passé mois prochain na foot ka 2 mois po de to bimite nandeni siko ngala tala bino boy babaya ta babaya basinga mbonga avec yembongo nuka ya urgence yo dozo urgence point ni kuchapa suma na let's bobo konti sana kukana ba problem tena bomba msuna loba ngolobi ni mission na Donja TV mwasa ni mission mo ka lobi pour makambo ekota lobi na Donja TV fo koseka te na oyebiso nalo makambo solo osekanga pwani yo kanga mina ndako omona ngo bien osaka na kobima te ovana na ndako omona ndako lokola prison biso tomesana ntango obimi ozongi pokwa omona ndako lokola na makelele ya bana tasiko bana baoke classe te ndako ekomi lokola couvent non couvent te ekomi lokola salle de jeu akima boye mabe azonga bo opekise oyo ayoka te tuna bana bino ya poto ya baexigence so amela nido ezaka nido kochange te ochange le momo aboyi momo yebisanga la police ya libanda batie bino ka boye yo bimoki elukele nido ma Gisela ta yo moko te loba na songa na lobi mabe oye bisanga no sona lobi mabe vidéo ekota te na la chaîne soit na partager en te
Amonde tunasuki kawana tomona ni lobi. Essence. Tosuka wapi? Tosuka wapi o? Biso épidémie na biso mo yaki na décembre ba grippe ba kosu eleki nango boye totinde nango bino te na poto bino na poto kuna ka virus na bino ka ebo bate nango ka bino mo suka kuna botindeli biso bosama kamuka bobosanya si soki yindia tobenga nde bino ti alo yaki ngandie biso koto tozokoka te yaki ngandie biso siko bino mono kuna bobima te na bafamille na bino eza bosuka na ba pose mikolo ba tumisa bino no te 2 jours ba tumisa bino te une semaine plein pi deuxième pi troisième bolade en tout cas wana boye sa mbila beta ka masasi po obimaka okenda agence coacher la mère mbongo tolala ndeni tolo makambo coronavirus ezokila biso makambo tolala ndeni napongi nange sili mpenza nalala nanga na se atolo na se nasambela mpona bandeko boza kuna siko boye da moral eza ya kokwea moral tombé nasambela su ndeni nasisi mpe da prière nanga 0 heure mpona clôture nabi te naozela si 3 heures na continuer sa clôture toloba te nzambe abatela bino kaka na biso na bino tokokani na biso kaka me nzambe abatela bino kaka mpo kuna eza pure ke awa malgré biso ata balobi tobima te tobimana na biso kaka me nzambe abatela bino mpo bino mpe abobima te na ndenge asoni po biso ndobi kobima te tobima na biso kaka kona baagence ekangami bato baza na mwa chance moke bato bazala na mwa western na tshombo akobalanse boye mwa g kiade totolia nini yango nzambe parce bino balima gorodo na bango na michopi na bango nzambe ekosukela bango moko kuna te chine eza nani eza bapays moko commercial mokili mobimba ekendaka kuna kosomba biloko ata batekaka na bango chine na bango bangwanju na bango me baza mpe na badoro na bango ya kishini kaka bato bakendaka kaka koke kosomba kaka po chinois pirate mingi ekotaka aa na congo badora mosusu na poto mpe bilamba chine mpe ezali ma edora eloko mpa chine ya dora balie bamagorodo na bango soki lokoso soki mbwa baliaki soki mpe nini biso topele bango bapokasi nde biso batotinde bango badame obima na kini ape babito obima te obima na kini oyo osana vanoka kuna bilobela na mposa na kini te mposa na bima na kini so oza si motime ebana kobabila kaka ozonga kuna so eyindi hôpital ya malonga aso eyindi okewa
Mais oui. Et comme vous président petit classe pas. Président petit église, classe, boîte, hôtel, ma camion sur la petit. Tosha tika bilobela biso nzambe azosungani mpo babimisela biso moi de 6h à 17h bino sikoyo kuna nde biso susi na biso na baeglise okomaya kokende kaka na sujet ya bana poto nyonso bana poto ya partout ya Chine ya wapi ya Afrique du Sud ya wapi sujet na biso ka mikolo ya ngwana pomona te na bakitamba nazaka mbeto ya mwana na tiki mbeto me nazaka na tapi na sina libumu na se tosambela mpo nzambe abatela bino no wa bafana biso bolanda biso tolingaka bino sans bino biso towa biloko te tolela mpona bino tosambela nzambe mawa ya nzambe ezala kuna bamoya ebima kuna makambo wana eleka ambiance ezonga mais ta makambo ekomi non sambelaka non sani sambelaka mpona bino biso toza na 1000 chance mpenza